na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tokomi boye na ekambo tokosengaka mabondeli toyebi ya solo tozali na place yao na mokili bafamille eningani
mabota nyonso elingani, bahôpitaux etondi, baprison etondi, baguerre par-ci par-là. Tokomi na ngonga oyo tokolelaka epai ya tata Nzambe mpo ete asalisa biso ayokela biso mawa. Moto moko azali mopaya kati na mokili azali tozali komona ndenge mokili ebouge ya solo mabe ekomi nango malamu na ntina wana nde pasi eyeli biso. Yango tokobenga bato misato baleka liboso mpona kolela epai ya tata Nzambe asunga biso. Tobosana mpe kotia ndeko na biso papa Guilin te na mboka ya Londres na paroisse ya Ilford. Papa Guilin aza na pasi makasi ya maladi, nzoto ebeli ya solo. Tosenga toyela epai ya tata Simon Kimbangu akanisa ndeko na biso ye azali mosali monene kati na elanga na ye. Yango tokobenga bato misato baleka liboso. Ya liboso tokobenga mama Malu okokoleka liboso. Pe tokosenga na papa Benjamin opesa biso deuxième prière. Pe papa Alain akoclôturer prière. Tosengi nzembo ya na mama akopesa biso nzembo. Zambia kenda ungwa Papa, bino basato kati na Papa Simon Kimbangu kianga ni Molimo Santo. Papa, merci pona nyonso oyo sala pona biso. Papa, lelo za mukolo yenga. Bikuti na yo bisika nyonso papa efungwami pona kokumisa yo yo merite kembo bolingo masanjoli mikolo na mikolo. Papa biso bebana na yo wakati na Birmingham tofungoli pe ya biso tokola momesano papa pona kokumisa yo. Yambo papa toza basumuki toza bana na yo. Limbisi ya biso mabunga nyonso tozali semena mobimba papa. Soki yo limbisi biso te papa tokana nzela te. Nyonso epa na yo. Papa tala mokolo ya lelo
toyekosangana na baninga papa mpona ntina liloba na yo liloba oyo eza bilei na biso ya mikolo na mikolo bilei oyo etongaka molimo na biso papa nini toloba na libondeli ya kofungola papa toyokaki oyo mama alobaki nyonso papa tolela lisusu nini toloba lisusu nini oyo yo oyebi te nyonso yo oyebi posa ya moko na moko kati na biso papa yo oyebi yango tala bana na yo bisika nyonso ezali papa mokili eza ya koningana pasi bana koyoka te bitumba nzala kasi biso bana na yo toza na elikya kaka epa na yo papa bamisusu na baprison bakangami injustement na ntina likambo bayebi te kaka yo oyebi ntina nini papa bamosusu na bahopito bazozanga ndenge ya kofungola ata miso kasi biso yo opesi biso pema ofele papa ndenge tokomisa yo te papa na miniti oyo tookanisa papa na biso ke aza na mbeto hopitali tala mwana na yo ndenge asalelaka yo engage papa kasi azokoka mwaya ya kotelemeza te sunga ye papa yo ozali nzambe ya miracle biso tondimela yo papa toyebi ke okosala soki ndenge okolingaka salela ye papa bana na biso papa totiki na maboko na yo mokili tokolakisa yo lisusu te totiki mpe na maboko na yo tala bitumba papa tia kimia eza epa na yo papa kasi mokili elingi kondima te kimia na yo papa tozosenga ote soki kimia eza na mokili biso bana na yo tokozala bien tokozala malamu papa tokobanda kokumisa yo tokumisaka yo kasi kimia soki ezali mokili mobimba papa bakoyebaka yo nde opesi kimia yo nde opesaka kimia mpe yo nde opesi kimia papa mingi ya koloba eza te nyonso yo oyebi posa ya moko na moko kati na biso papa yo oyebi na mabota na biso totiki na maboko na yo na kombo ya tata mwana mpe molimo sango
bless us for our host day and give us safe journeys back home, Lord. I please ask you to surround us with your holy shield so that no bad spirits may enter our bodies, Lord. I please ask you to bless all the people around the world who are suffering, Lord. All the people are dying, all the people in hospitals, all the people in prison, Lord. I please ask you to bless them, Lord. Lord, we thank you for all the blessings you've given us for our whole lives, Lord. Finish in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Na komba tata mwana pe tata molimo santo. Papa kisolokeli, papa dialungana, papa diangena kutima. Ile nusa misatu na kata tasi moki mbangu kiangani. Papa toye liboso na yo ezali biso bana na yo elongo lelo na selila Birmingham. Toye liboso ya kiti ya bokonzi na yo papa na mikumba na biso. Toye nanu papa koloba merci papa na nyonso osaleli biso. Kozana pema ezali na bolingo na yo, kotambolaka na makasi ezali na bolingo na yo, kobela te papa ezali po olingi biso mingi koleka baoyo baza nano na baproblème. Wana nyonso papa ezali kolakisa ke yo Nzambe olingi biso. To remercier bao bazangi misala, baje misala. Bao bazana pasi komi kosila papa tolobi nano merci. Ezali kaka ndambo papa ya population à travers papa densité mondiale. Toye pa na yo papa lisusu kosenga nano bolimbisi. Parce que lobi papa prière ya musumu ki papa yoka na kate. Ezalaka kaka neti ngulu o ezali komimisa makelele ya pamba liboso na yo. Na yango toye kosenga bolimbisi. Moko na moko bisika oyo azali papa tosengi bolimbisi na mabe nyonso asalaki ya kokanisa ya kosala papa oyo ya kotala to ya koyoka oyo ya kokontribue papa na bakritike ya pamba pe ya tina te oyo ezali distractif papa toye pa na yo na tongo na prelidi ya lelo papa kosenga bolimbisi tika opetola biso mitema na biso ekoma peto papa tosepelisaka yo lokola azali koloba Nzambe azalaka 3 fois saint bao baya pusanaka liboso na ye esengeli bazala pe petwa papa na yango toye na bana na biso na baya na biso baleki na biso bamama na biso baniese na baneve elongo papa tosengi bolimbisi papa lelo eza mokolo monene dimanche ezaka mokolo na yo papa toye lelo mpona tolesa lisusu milimo na biso papa bileyo ekouta wayuta nde epai na yo tika mwana na oyo akoteya biso papa mateya nde uta epai na yo pamba te azali instrument oyo ozali koutilize mokolo ya lelo po ete azala bénédiction ya moko na moko tika tokanga mateya oyo ekoteyama lelo evanda na mitema na biso pe tosalela yango semene mobimba epambola biso pe epambola mabota na biso toye lisusu papa kotika service ekotikala na maboko na yo tala kenda service nzinzani oyo nyonso ekoya nsima papa totika yango na maboko na yo
Tambwisa biso po yo ozali alpha mpe suka na biso po yo ozali omega. Papa, toyekotika lisusu milimo à travers mokili mobimba. Totiki kontina ya Amerike na maboko na yo, kontina ya Afrique na maboko na yo, kontina ya Asie na maboko na yo, kontina papa ya Oceania na maboko na yo, papa ya Europe na maboko na yo. Batela bango papa, pesa kimia papa, soki opesi kimia te papa, esika mosusu kozala kimia ekozala te. Nani mosusu akopesa biso kimia, yolobaki papa okopangusa biso mai ya miso. Papa, tokomi na tango lisusu papa ya Esau, olobaki papa okorestore, pamba te restaurateur monene ezali kaka yo. Oyo nyonso bagrion baliaki papa okozongisa, ezala batermite papa okozongisa, ezala papa baoyo nyonso totolaka bakapela tata yo nzambe okozongisa. Tata nzambe toyende komitikala liboso na yo, zala na biso elongo, yo tata molimo mosantu, pambola moko na moko toyekotika lisusu papa na biso Guilain azali kobela kuna na Londres, yokela ye mawa papa, kasi kanisela ye na nguya mpe na nguya na o papa kende korestore sante na ye nzambe. Yo moto oyebi mekanisme papa pe mekanisme ya nzoto ya moto, toyekosenga na mawa na yo na kombo tata mwana mpe tata molimo santu. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe ya tata molimo santo, tokokala na sani tomoni te mokoti na ye kobimisa mwana na eglise na mokoma lelo oyo. Na yango tokoleka bongo na seremoni ya makabo, nde tokosenga na mama oyo abongami to tata akokosalisa biso na ntina kozwa makabo.
tobondela na bolingo na bino basato ya bule nzambe tata mwana mpe tata molimo santu bapasi mobimba mokengani nzambe molimo santu papa topesi yo merci mingi ndenge obateli biso bana na yo olakisa biso na ntongo olakisa biso pema ya bomoi mpe toyei na ndako na yo tata lelo ezali moko na yenga bandako na yo ebele esi kofungwama kasi biso mpe tofungwami na après-midi ya lelo tata yo lobi na biso ete toya na ndako no maboko pamba te ya solo tumemaka eteni ya zomi oyo tosili kozwa na semaine osili komona mwana yo mama sili kotambola esika bana yo moko na moko bazwami mpona kolokota lomeya mpona kosala mosano tata simoki mbango nde toyei na mbongo liboso no tata pamba te mbongo yango bimeli na banzela ya ndenge na ndenge maboko ya ndenge na ndenge esimbaki yango avant yokoma na ndako na yo kasi lokola ye epai na yo kozali bule tika ete okopambola mbongo oyo ekomisa yango bule po ete yango nde ekosalaka misala kati na ndako na yo papa simoki mbango tosengi opambola mbongo oyo po ete ekokosunga po ete esala mosala minene na kati na ndako na yo pambola mwana yo moko na moko atili oboko na sene mokombo lelo opesa esusu ya mingi na mbala ya nsima oyo mpe asi kozwa mwana kosala oboko na sene ote tata akanisela ye pamba tokomi na ntango ya pasi esu ekomi ya pasi pambola mwana yo moko na moko opesa baye bazangi opesa misala po ete toyaka maboko fama na ndako na yo te pambola ye mpe mama asi kosala mosala tata opesa ye makasi po ete elangano ezali monene akoba na kosala mosala na yo kimia na otosengi otambolisa biso na programme biso mokoma lelo oyo na nkombo ya tata ya mwana mpe ya tata molimo santo amen. Père tata molimo santo tokozongela susu babiblia na biso po ete tokoka kotanga mokanda ya tata nzambe esengeli tovanda na limemia po ete tolanda programme na biso nde yango epesameli mpona bayeki nsima totamaki liboso mokanda ya psaume chapitre 100 tobandaki mpona verset 1 ntina 5 mpe totamaki mokanda ya mibeko na Deutéronome 5 1 à 21 sika boye tokotanga mokanda ya
1 Jean, chapitre 3, verset 22. Vous sautez pour me toquer sur le verset 24. Dans 1 John 3, 22, then 24. So we're reading the book of 1 John chapter 3, verses 22, then we're going to read 24. Na kombo tata ya mwana pe tata mulimo santo. And whatever we ask, we receive from him, because we keep his commandment and do those things that are pleased, and do those things that are pleasing in his sight. Verset 24. Now, he who keeps his commandment abides in him, and he in him. And by this we know that he abides in us by the Spirit who he has given us. Tokotana pe bongo mukanda ya Proverbe 6, 16 à 19. Ulimi situkutana mwa mingi kasi tuku limbo la moke. Pendant il y a Proverbe chapitre 6, verset 16 à 19. These 6 things the Lord hates. Yes, 7 are an abomination to him: a proud look, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that are swift in running to evil, a false witness who speaks lies, and one who sows discord among brethren. Nakomba tata mwana tata mulimo santo. Amen. Tubondela. Na kombo ya tata ya mwana pe ya tata mulimo santo. Nzambe na biso papa kisolokele lukelo. Nzambe na biso papa januma na kiangani. Nzambe na biso papa janina kuntima. Bino banza basato bozali kosala kaka papa simo kimba kiangani. Nzambe mulimo santo. Papa tokumisi yo pe totondi yo na pokwa lelo yo pamba te. Bolingo na yo ezali na suka te. Yo bateli biso tolelaki na butu tata ola biso na tongo. Pe obateli biso tata mo kino ngonga oyo après midi. Na pa merci mingi pamba te ozali tata na biso. Pe olongo biso kati na bandako eko so kati na esika oyo tobeli ndako na yo po ete tokumisa yo tosanjola yo. Papa mene toloba yango biso bana totia na kokati na ndako bato mosusu balekaki na liboso. Tata
tosengi yo na moment oyo lokola biso bana na topesameli rumu oyo yoko kozwa contrôle na yango. Tika ete tous les 4 points ya ndako oyo epesameli tata Simon Kimbangu po ete yoko kotambolisa programme na yo ndenge yango obongisaki uta ebandeli mabongisi na makanisa monisa te kozala na kimia. Papa Simon Kimbangu nini na koloba ngai nazali mwasi ya mabe koleka basi nyonso kasi na kosenga bolimbisa epai na yo pamba te kopona me kati na ngai nako kopartage liloba na yo kati na bana na yo tata nga nazali nani mwasi ya mabe kasi nasenga kolembisa ngai olembisa ngai olembisa ngai. Tika ete yo kokotema kati na makolo na ngai yo loba na monoko na ngai okokotizanga comme un simple instrument po ete onosinamisa monoko na ngai tata euta epai na ngai kasi euta epai na yo ete na ngai nakopesa sango na bana na yo bakoyoka yango tata biso nyonso osunga biso topesa yango place minene kati na mitema na biso po ete tozali kozela mokolo moko na suka oyo moko na moko koleka na jugement na yo esengeli tobima na succès pamba te na ngonga oyo kotala kati na mokili badistraction ndenge na ndenge bamosusu bake na baplage bamosusu bake na bapark bamosusu bake na babar bamosusu bake na barestaurant kasi biso tolobi ezali mokono tata Simon Kimbangu yango toyekosanga na esika mpona kokumisa nkombo na yo nde tosengi tata oyo kotambolisa biso te bandeki mosuka programme na biso yaka oloba kati na biso yaka oteya liloba no papa po ete omiso kobima awa ezalaka mpona lokumu no tata Simon Kimbangu tosengi yo boye na nkombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo amen. Na nkombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo nakanisi tobandaki programme na biso ya lecture na mokoma lelo oyo na mokanda ya psaume totangaki bongo mokanda ya psaume de David to nzembo ya David totangaki nzembo ya 100 nakanisi kati na biso moko azali mopoya kati na banzembo azali te toyebi ete avant tobanda culte to cérémonie nyonso kati na lingomba na biso toyembaka nzembo pamba te nzembo ezali na ntina kati na lingomba oyo ya kimbangisme toza na basource misato oyo tokozwelaka baconnaissance ezali kati na banzembo kati na biblia mpe kati na maloba Papa Simon Kimbangu oyo azali nzambe azali kotambolisa biso kati na nzembo totangi mokanda ya 100 psaume de David 100 kasi nzembo toyebi ete tobenga yango psaume de David pamba te ezalaki David ye nde azalaki moko kati na baécrivain oyo bakomaki livre wana ya psaume topesa kombo na ye pamba te ye azalaki moto oyo akomaki balivre ebele ya psaume. Donc bato ebele totangaka na biblia bakomaki banzembo kasi lokola bamosusu bakomona bango yebanaki te lokola David ye azalaki moto azali kokoma yebanaki mingi yango wana bapesaki yango nkombo ya psaume de David kasi oyebi ete kati na biblia na bamama mpe bakomaki banzembo kasi lokola na ntango makala bamama bazali kokonte bango te nde bazwaki banzembo bango bayebaki bazwaki yango te batiaki na biblia te ye David azwaki mwa banzembo mingi yatiaki na biblia awa pamba te wana ayebaki batonalité nango kasi na banzembo oyo baton oyebanaki te ekomamaki te te banzembo ezalaki ebele yango wana po totangi lelo ezali psaume ya David kasi ye alobi nini alobi tobeta mololo make a joyful shout to the Lord toganga na mongongo makasi tokumisa ye na esengo tosanzola ye na esengo pamba te ye azali nzambe ye nde azali mokeli na biso tata na mama ndenge tozali awa so tozali kopema ezali tata nzambe nde asalaki biso ye asalaki biso na lolenge na ye donc nde toyali awa so tozali kopema ezali grâce ya tata nzambe yango abengi biso alobi to na ndako ye na esengo ya solo nde tozali na mokamza na baproblème ezali kotungisa ye sur le niveau de la santé, sur le niveau de la famille, sur le niveau de la famille, sur le niveau spirituel. Kasi, le quoi les gens m'ont connu dans le but d'un temps qu'on est esengo, maintenant tous en esengo. Ba problème on a là dans les longuités, parce que on a un problème dans l'ail, n'a là dans le bas on a qui élongé à bokamamate, zana esengo comme baté, au benga mais sous mon na poko les loyo, et bien toi là na bango bala mo kité. Parce na bolingo na ye na mawane tata nzambe ala musi biso ya le but
tobeta mulolo, tobeta ba cri de joie ne to ndako na ye to kokumisa ye esengeli toza na esengo et surtout quand on est ndako tata nzambe toza na esengo batata ba mama atona problème c'est ko tungisa yo pesa yango pa na ye mei tata Simon Kimba onde amemaka ba charge na biso kolata problème na nzoto te alobi tokumisa ye totonda ye pamba te ye azali mokeli na biso tokumisa ye pamba te ye azali malamu soki biso tobenga biso bato na mokoma yo ezali grâce à tata nzambe donc tozalaka na esengo ntango toye na ndako na ye tokumisa ye toyembela ye nzambe akoliaka esengo nzambe akoliaka banzembo ebiblia ezobisa biso ete koyemba ezali bongo kobondela mbala mibale koyemba esengeli okotelango klase te okende mosala formation mpo banda koyemba ezali bongo te ezali nde tolobaka donc ezali don moko spirituel tata nzambe apesi moto don moko ine oyo tobotami na yango nzambe akoliaka banzembo baange na likolo bakoliaka banzembo bakolingaka toyembelaka tata nzambe donc koyeba ete kokumisa nzambe ezalaka eloko ya malamu yo oza na mongongo nzambe apesi oli koyemba te nzambe akozala na esengo na yo ata moke te topesaka importance mingi na nzembo pamba te ezali très important nasi papa Simon Kimbangu tokoyoka na bahistoire azalaki avant sala mosala azali kosenga nzembo donc nzembo ezali très important kati na nzembo toza na nzembo ya kolela epa tata nzambe na ntango ya pasi okolela nzembo ezali kobondela bamibale na ntango mpo esengo momona modusu na esengo esali abali koyemba na esengo donc ezali kotonda nzambe na oyo asaleli ye donc bato ya kala bakumisaki nzambe na banzembo ndenge biso lelo na eglise Kimbangu tokoyembaka banzembo ebele nzembo ya esengo ezali nzembo ya mawa ezali nzembo ya kolela ezali nzembo ya mabondele ezali kasi oyo totengi mokoma lelo alobi ezali nzembo ya esengo alobi tokotana ndako ya tata nzambe na esengo tokumisa ye na bacri de joie donc oye na ndako ya nzambe kozala na mawa te ata likambo oyo elekeli oyo monene ndenge nini toza na moto moko oyo apesaka biso basosio baproblème nyonso ezali kotungisa biso kolata problème na nzoto loko tolataka elamba te kotambola wana elongi te lakisa esengo bato oye na ndako ya tata na yo zala na esengo ozala mpenza pose papa sama wazo tozala pose senga tozala pose biso toza na église ata likambo oyo ezali makasi ndenge nini ya lobi eloko mo ezali impossible epai na ye ezali te donc kobanga yo mwa basi momo kobangaka na yo toza likambo ezali kotungisa yo ovandi ozo kobangabanga te kobanga te tozali na nzambe na biso alobi tozala pose ndenge ye aza pose donc likambo nyonso teleki omonene ndenge nini yaka nango mpa tata Simon Kimbangu akoresoudre yango nakanisi nzembo ezali très important kati na lingo ezali source moko ya connaissance source of knowledge na kati na lingo ezali nzembo mpe kati na lingomba oyo donc tomipesaka la peine ya koyemba ovanda na ndako ozosala mosala ozo koyemba soki okoyemba oyebi nzembo wana te ata na YouTube lelo tokomi babiloko nyonso komi nango facilité technologie komi nango avancé otie nzembo ya eglise ozoyoka na yo oleyokaka banzembo mo nzembo oyo tozolobela awa nzembo ya kokumisa tata nzambe ezali nzembo toyoka na mokili te ya badistraction ezanga ntina te nzembo ya kokumisa nzambe ezali très important donc nzembo ya yo totangi ezalika mpona kokumisa tata nzambe nzembo ya esengo tosala makasi biso tokoka koyembaka te tomipesa la peine ya kokumisa tata nzambe na banzembo soki oza likambo ozali kotungisa yo mingimingi nzembo ya mabondeli nasi toyebi nzembo ya kolela nzembo ya kobondela nzambe ezali donc tolekisa batanga na biso kaka na kotalaka bafilme bamaboki te kasi tolekisa batanga na biso na koyembela tata nzambe na kokumisa ye kama te nzambe akoliaka esengo tokomela mingi te na banzembo toleki bongo na mibeko totangaki mokanda ya Deutéronome 5:1-21 tata na mama nakanisi moko mpe azali mopaya kaka mibeko azali te kamba te na ba church services nyonso ya biso tokotangaka mibeko ya tata nzambe pamba te mibeko ezali très important donc tobi mibeko eza familia na everyone donc bana Israël ntango babimi na esclavagisme na ndako ya Pharaon tata nzambe atali chemin na bango ezalaki molabi te soki natiki bango kaka bakose perdre na nzela tika napesa bango mibeko pour ke mibeko etambolisa bango bandeko na ngai mibeko ezali très important mibeko nde yango ekosangisaka biso esika mona tata nzambe mibeko yango osalaka liaison spirituelle entre biso tata nzambe ezala direct obenga nzambe nzambe akorépondre koma te liaison entre yo na ye ezali vraiment direct nakanisi tozolanda mabako mpasi Simon Kimbangu chaque jour
papa Simon manga soko beta seteka na mibeko kotambolisa biso na banzemo tozokoyemba biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge ya sika ya kimbangu azali kosenga biso kaka mibeko eloko mosusu te papa Simon chaque jour seke likambo ezali na mibeko ezali très important. Tata nzambe amoni alobi bana iza so na tiki bango na nzela bakoseperdre po amonaki deja nzambe azali na pouvoir ya komona meme oyo eza na kati ya mitema na biso. Donc tata nzambe amonaki ke non bana so na tiki bango bakosambela banzambe ya bikeko bakobunga bamona apesa bango ligne de conduite nde bazali kotambola batambola ndenge esengeli ndenge bana iza batambolaki na mibeko abi te il faut nakoma na loboko na donc mibeko tokotanga eza mibeko ya Moïse mibeko ya tata nzambe po mate tata nzambe ye moko akomeki na loboko na ye apesi na Moïse abi Moïse so akende kotangela bana wana ozali kotambolisa po amona soki apesi Moïse alobela bango kaka ndenge bakondima te yango akomaki na loboko na ye moko Moïse mibeko ngam nakomi tangela bana Israël mais malgré cela batosaki te soko tosi mibeko te sort Moïse araneni punition et puis Bible ozova na biso awa alobi na mokanda ya Jean 14 verset 15 alobi soki olingaka ngai tosa mibeko na ngai mibeko ezali très important mibeko yango kopesa yo valeur biso lelo so tobenga bakimbangiste so obetika liso na moto aza kimbangiste babi wana bata mibeko so bamona bango balataka bitambala bana basi balata bapantalon te bango basalaka boye te bayebi biso apartir ya mibeko donc mibeko eza lokola référence na biso esengeli totosa yango mibeko très important bandeko na ngai donc moto akosa yo te nzambe aza mobeko ye moko alobi soki olingaka ngai tosa mibeko na ngai donc mibeko eza conditionné na bolingo nasi tokomona quand même na mokili mwasi na mobali eloko ekosangisaka bango eza bolingo kasi bolingo eza te seke libala mpe ezali te na tata nzambe libala na biso na tata nzambe eza kaka mibeko ye aza saint alingi biso bana tozala mpe saint tozala saint ndenge biso tona mibeko te batata bamama soki tokomi kokakola mibeko babi mobeko kokakola yango te kaka nde tolobi bien mobeko moto akomaki eza tata nzambe mo na loboko na ye alobi tokakola yango te mibeko eza 10 alors tokakola yango te ke tolongola mosusu lokola eza 10 nga na kotosa kaka 9 nga na kotosa 8 non na 10 soko olongoli 1 otika na 0 soko olongoli 0 otika na 1 oéchoué donc mibeko ya tata nzambe eza 10 esenga totosa yango nyonso 10 ezali très important kama te mibeko nde akopesa yo moto valeur mibeko akopesa yo valeur totanga histoire ya Daniel na libulu ya bankosi na libulu ya balion Daniel babwaki na libulu ya balion croyant que ne babwaki kuna balion bakolia ye kasi lokola azalaki moto moko azali na confiance ya tata nzambe liaison spirituelle entre Daniel na tata nzambe ezali mpena direct parce Daniel azali mwana ya mibeko alobaki ya kokosama te abana kosambela banzambe ya bikeko banzambe ya mokili bazalaki na confiance na nzambe oyo mokeli na ye oyo asalaki ye babwakaki Daniel mbulu ya balion mais Daniel abimaki plus que vainqueur baliaki ye te mpo mate azalaki moto na mibeko donc biso nde toalia tokosana batentation par-ci par-là kasi okokweyisama kaka soki oza mibeko te soki oza mwana mibeko mutu akokweyisa yo akozala te nakanisi mpe tozolanda maloba mpasi moki mbango mikolo nyonso bandeko na ngai biso nyonso chaque jour soki ovandi kaka na ntongaka tin na telefone tin message papa ye papa alobi tokomi na ntango ya suka soki omoni moto azolinga devie yo kima ye moto aza kopesa mateya ya mabe kima ye mpo mateya oyo eza susu tan te touti mosika tokomi pene yalo biso tokomi pene tokomona baposo ya bitabe baposo ya koko na nzela cela veut dire que tokomi pene ya mboka elaka azomema biso alors kolinga te moto moko songolo pakala akweyisa yo kaka ndenge wana mpeso masenga yabe te kima ye mpona minute oyo toza biso toza confondi bana tata nzambe na bana sata biso toza esika moko alors moto na mayele na ye ye aza biso mayele chaque jour alobi tozala biso kaka mibeko totosaka mibeko eloko mosusu te mibeko kaka nde yango ekopesa biso bokonzi ya likolo tokoherite la vie éternelle kana kotosa les 10 commandements alobi tokokola mobeko te bana Israël bazalaki na balati bango bamédaille bango bazalaki na une affaire ba 614 624 bazalaki na bamibeko soki akangi bamibeko nyonso to wana
batie médaille na kingo donc azotamba beke wana aza moto mibeko donc biso mibeko na biso eza elemo basi moko atiaka biso butu moi nga na yo esenge totosa mibeko toza na biso influence te na bato ozokuta na bango kesika moko boye oza influence ozobanga oza complexe pamba te bango baosaka te yo ozala mona mibeko ozala fier ozoma basi moko ozala fier zala pena fier ya lobi eza 10 commandement kolongola te kobakisa te pamba te soki okwesi kaka moko nyonso ekwei okwesi mibale nyonso ekwei soki olobi ono lokwesa 10 nga na kotosa kaka 5 ndeko na nga osali mosala mpunda pamba te okokweisama donc esengeli totosa tous les 10 commandements wana nde nzambe akozala esengo na biso mibeko yango eza nini ya lobi kozala banzali mosusu liboso na ngai te sikoyo yo oza na mobali balobi ke nalingi ozela nga mbanda te yo mpe kozela ye mbanda ese mbali nanga kolinga yo te c'est la même chose ata nzambe pamba te ye moto asali biso toza baproduit ya maboko na ye asali biso na lolenge na ye alobi moto asala nzambe mosusu te yo koki kosala banzambe mosusu nzambe ozala esengo na yo te akopinir yo okobenga ye akoyoka yo te pamba te oza na banzambe mosusu ozwi nde bambanda ye alingi aza kaka ye moko olandi alobi koboma te tobomaka biso ezali toboma koboma eza kaka tozwi mbele oko kotuka moto okoki kokosela moto makambo obomi ye likambo oyebika eza vrai te eza ya lokuta okoki kokosela moto wana likambo moto wana babomi ye to bakangi ye akoti prison oyo amerite te obomi ye tobomaka te tokosaka te yabi kopesa matata olia lokuta ntina mozali na yo te leleli oyo lokuta nde ekoma donc ekoma mone kati na biso tokomi kokosa biso ngai nayo tokomi na lokuta makasi likambo oyebika eza nango ya lokuta mais nzambe ozokogire ozoswere na nkombo ya nzambe batata na bamama soki toza na bizania ntina lelo totika pamba te eza na litomba te na biso toza nzambe ye akopinir biso bala tobanga kanda ya nzambe ye alobi tokomi na ntango ya suka donc moto na moto ayeba kotosa oyo nzambe alingi po ete ntango akobenga tata nzambe azala pene na ye alobi biso tokoyibaka te biso bakipa biso toyibaka te mais lelo na kati ya mboka oyo tovandi tokomi koyoka basango ata kokanga ye te me ayibaki na kati ya magasin mosu akoti na kati ya magasin otala kamera eza wapi azotala kamera na misala tosalaka tozotala kamera eza ese naso eloko bamonanga ozokoyiba kasi ozoyoluka kamera bongo kamera oyo likolo tata nzambe parce oyebaki tata nzambe ye miso na ye monaka partout même si ozaka mpa na ide me ye azomona yo donc tosala makasi biso toyibaka te tobukaka lokuta te tolulaka mpe te omoni moninga na eloko na ye ye oyo kopesa compliment toza bato ya mokili kasi koluka teke yo mpo ke nozalaka eloko ndenge ye azwi mpo eloko wana tomona yango na mokili kaka ye ndenge azwi nga mpe nake lokozwa kaka ndenge mais oyebi te ye azwi nango ndenge nini mosusu akotaka na ndako banganga mosusu akendaka koyiba mosusu asalaka kabukaka lokuta mosusu asalaka babiloko ya mabe ya butu oyo oyebi te yo kolanda mo biso kokwaya na libulu biso tozelaka tata nzambe tozelaka tata nzambe toyibaka te tobukaka matata olia lokuta te tolulaka mpe te zela ya yo tika moninga azwa yo mpo kozwa lobi moto na ntango na ye nzambe apesaka moto na ntango na ye kolinga te oraple te parce que eza ngonga na yo te tolulaka mpe tosalaka mpe ekobo te lelo ekomi na bamarie na banon marie tokomi kosala ekobo ezali lisumu monene na miso tata nzambe zela ya yo zela ngonga na yo zela nzambe apesa yo ye azali tata na biso ye alobi oyo akosenga ye lipa akopesa ye lipa kasi akopesa yo libanga te soki osengi na ntango na ye akopesa yo kasi kolinga te oraccourcir mikolo pamba te yo oza na posa yo mpo ozwa kaka non eza kongo te mobeko ya moko na yenga alobi napesi bino 6 jours mais 7e jour eza journée moko ya ngai bandeko na ngai moko ya lelo nde tosangani awa eza moko ya tata nzambe eza moko na biso te eza mokolo moto okosaka lisumu te komami na kati ya bible ngai te na bible awa na moko na yenga okosaka lisumu moko te donc eza mokolo moko ya basanjoli mokolo moko ya kokumisa tata nzambe moko na yenga yango omonaka biso bakibangiste topasaka journée moko na kati na église dimanche wana toute la journée ezaka concentré na kokumisaka tata nzambe
ezala moto ainvite tokendaka te o moto yoke répondre na invitation mpe moto na ndako te mape bapana te na ndako na biso moko na yenga. Donc tosala makasi place wana mibeko nyonso zomi tolobi nyonso est très important tolongola te tobakisa te. Papa Simon Kimbangu azokorapele biso chaque jour mibeko ezali na ntina pamba te mibeko kani yango kolongisa biso na moko na suka oyo biso tozali kozela kaka mibeko nde kolongisa tosala mibeko tokozala na pasi ekozala koswa mino mpe kolela pamba te tolongi te na kotanga kotosa mibeko. Totangaki mokanda ya Jean 1 Jean 3 chapitre 22 na 23 kuna mokanda ya Saint Paul akobaki na mokanda ya 1 John 3 22 na 24 ezali kaka na ntina kopeta sete na mibeko ya lobi nyonso tozali kosenga ye tokoresevaka. Tata Nzambe azaka hypocrite ye paso bango tonso aza aliaka nyongo ya moto te nyonso tosengaka ye apesaka biso pamba te tozali kotosa mibeko na ye. Mais si vous allez kotosa mibeko te eza na kati na bafamille soki tata to mama alobi ke yo awa okokende boye te okosala boye te yo tosi te ese ntango kosenga eloko mwana tata kopesa yo to mama kopesa yo akopesa to mate otosaki te ntango ya lobi biso toyibaka te yo ke koyiba apres kosenga mama kabelanga eloko akopesa eloko te mate otosaki te. Donc c'est la même chose dans Tata Nzambe. Soki totosa mibeko na ye liaison entre biso na ye ekozala direct. Donc tokozala esika moko pamba te tokozala peto lokola ye ntango tokosenga ye akopesa biso. Kasi totosa mibeko na ye te batata na bamama eza pasi mpo akopesa biso te akopesa biso mokongo ntango ozobenga ye akoyoka yo te wana liaison spirituelle ekatani. Alors mpo togarde tozala pene ya Tata Nzambe mibeko kaka ndenge okosunga biso mibeko ezali très important. Il y a le biso kolinga nga tosa mibeko na ngai donc eloko mosusu ekosala Tata Nzambe ezali te à part mibeko. Totangaki mokanda mpe ya Proverbe 6 19 à 16 à 19 ya solo biloko oyo ezali 6 to 7 oyo Tata Nzambe akolingaka te bato bakozalaka arrogant po basekoyaka au-dessus des autres ya mona kaka ye toza likolo ya bato nyonso keba moto ndenge wana soki ozala ye pene keba aza moto malamu te. Nzambe mpe alingaka bato ya ndenge wana te. Yo moto omonaka kaka non oza on top of everybody bato nyonso baza na se na yo oyebi mingi keba. Nzambe alingaka bato ya ndenge wana te. Alobi monoko oyo ezalaka ya masumu monoko ya lokuta monoko oyo kotukaka bato monoko ya mbeli po toza na bato ya ndenge wana kati na mokili oyo moto mosusu apesa oka lingala moko esali opasi désorienté yo mbala moko te mona bato ya ndenge wana. Nzambe mpe alingaka bato ya ndenge wana te. Biloko wana eza oyo Tata Nzambe alingaka te. Abi maboko oyo ekobomaka bato kana loboko na yo ozolakisa moto wana na kosala ye boyo Nzambe akosepela ata moke te kaka ndenge ozosala bongo ozosala mabe directement. Il faut tosala attention. Nzambe aza Nzambe moko aza malamu mpe elingi biso bana tozala malamu mpe tokonde kosala malamu kasi tosala mabe akolinga biso te. Yabi tokonde kosala malamu na kosala malamu tokobima lokola mwinda na soki mwinda eza na kati ya ndako tout à l'heure na courant ekatanaki tomonaki mikro eti koloba donc mwinda ezali na mito to turn off all the light tomona roma okoma vrele dark tokozala capable ya komona te. Kasi mibeko kaka oyo tozali koloba mokolo moko pasi moko azali konsiste nango yango nde kosala koki kopelisa mwinda kati na biso ti bato bamona biso na libanda wana eza kimbangiste toso tomona ngo mbala ebele toke na bafete tuna bato bazokobina bazosala biso ovandela na kiti nango bakimbangiste kabinaka te. Mwinda na biso yango ezolakisa kino référence na biso yango wana mibeko. Donc malamu tokonde kosala malamu pamba te na kosalaka malamu tokozala distingue kati na mokili wana bana basi mokili te bango basalaka makambo wana te bango babukaka lokuta te bango bayibaka te bango basalaka boye te. Donc soki bakodifferencie biso na kati na mokili kaka partir ya mibeko epuis bizaleli na biso yango kolakisa kino wana ya solo eza mwana basi mokili bango toyebi basi mokili bango ye alingaka masumu te olingaka masumu te yango azosenga so ntango nyonso totosa mibeko na ye pamba te mibeko yango biso pene na ye batala bamama moloba ezali ebele kati na mibeko
On est l'autre va tourner la carte mibeko. Et moi, les papas sont fait classer tes coloniaux, c'est mibeko, c'est très important. Malamu, toi, il va reposer mibeko à Tanzanie, il va dire mibeko à une perception de détermination. Mibeko à une longue perception de monasuka, pour retourner. Nani ayoka kite. Ndeti na ngo tozali kotenga mibeko na ba cérémonie na ba séance na ba services de soignon so kanga mibeko pour que na mokolo ya suka mokolo ya jugement dernier temps to kozali boso ya ba juge ba kosala sa na mokolo wana mutu mo ko to ma kosala ba kinga na yoka kite sa tesa na bana biso ba msusu so kotenga na ba bible na bango na page ya les 10 commandements comme rouge nous c'est comme noir pour ko fumula ka mokolo moko ka place comme molili donc papa Daniel na soka kisi programme wana kotaka mibeko chaque jour ayebaki ntina totala biso mokili nde komi mokomo lelo bakitaka bamama pasi mabe yango komi malamu komi mabe kasi biso bana basi moko azobenda matoi chaque jour tokosama na biso na bango tokutana mokili te tokopie mokili te totika mokili baya kokopie biso pamba te biso ozali baponami na ye yalobi soki nakutana na likolo te tozana bino pe na se awa te tozali bato basi moko apona uta likolo alors tosala effort tolakisa ya solo ete ye azali nzambe na etamboli na biso na esaleli na biso na evandeli na biso bizali na biso mama biso nyonso elakisa solo ete tozali pena bana basi moko nyonso donc vers blanc tolataka na elamba na libanda eutaka nde na kati na biso nakasi soki tobongisi etamboli na biso vraiment liaison spirituelle entre biso tata nzambe ekozala malamu mpe tokozala na pasi po tokobenga ye akoyapa na biso tokosenga ye akopesa biso mani tozali na moposa nakasi mwa moke tozalaki na mokoma lelo tosisi boye na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen totema tobondela. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent à tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Okembo alundwa muzulu banani bemona oke 2 3 Okembo alundwa muzulu banani bemona o maonso bebo vanefumu kebemona nzambiko okembo alundwa muzulu banani bemona o maonso bebo vanefumu kebemona nzambiko tuvelela mutima tunuvangezola nzambi tusingalwakamo tuvelela mutima tunuvangezola nzambi tusingalwakamo. Merci soto kombo ina na suksi wana tokosenga na oyo azali chargé na consulter ya programme akokoleka tosisi boye na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen.
na nkombo tata mwana mpe tata molimo santo. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Yerusalemu nyapa dikundanga tata nzambi fumu Yesu tata mwana mbeleya. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana mbeleya wazola walemizola kaka ye kaka yandi kaka Birmingham Central oye! Birmingham Central oye! Birmingham Central oye! Kado ya centenaire ya Evangeli ya Misala ya Papa Simon Kimbangu. Namoni tokanyango malamu mingi. Kakako. Namoni misusu nano bakangia yango te. Kakako. Namoni nano tokanyango malamu te. Nakomba tata mwana Petro molimo santo. Tozali na communiqué na biso moko lelo. Motei na biso lelo ezali mama Longi, mama Louise Zaki. Abandaki matei na biso na ye mokolo malelo na buku ya Psaume 1 à 5. Et puis accueilli la mibeko la buku ya Deutéronome 5 1 à 21. Et puis na mikanga na ye mibali ya suka ezalaki na 1 Jean 3 22 et puis 24. La Proverbe 6 16 à 19. Matei na ye ezalaki sur mibeko to kanga yango pwete mokolo suka tobikisama. Tozali na tango ko rappeler bino que celui na biso ebandaka na tango ya 14h ti na ngonga 14h ti 18h. Donc esengeli moto nyonso asala effort akomaka na ngonga ya malamu. Esengami na moto nyonso ayaka na uniforme mokolo ya inga. O papa sengi biso lokola totali koyoka pe na mateya ekomi mobeko tosalela yango mpona nzambe na biso asepela. Tozali lisusu na point ya botongi kamba tobosana te bikateli esi epesameli, c'est-à-dire moto na moto il faut apesa 500 livres. Ezali na botongi kamba na nzela ya guest house. Donc pona koma kuna esengeli topesaka ndambo ti tokokokisa ngo. Pena moko boyebi tozali na programme ya kotonga 50 chambres au papa asengaki biso. Tozali lisusu na korapeleki tozali na mbongo tozwaki na caisse ya selile na biso. Malamu nde tozongisa mbanza moto na moto ayebi yango ezalaki à peu près 80 pounds na moto.
En dehors de ça, nous avons une contribution au Seigneur, nous avons 3000 francs. au Seigneur, nous dimanche, et ça presque 2 livres. Nous avons les sous na mokolo munene ezali koya, au Seigneur, nous mbote ya papa. Bino moko boyebi tozalaka na ba fête na biso. Ezali na mokolo le 8 juillet. Donc, malamu yo bandande ko kanisela ngo pe ko bongisa $10 tobanda kopesa yango epai ya mama Judith to mama Esther. Esengami na mondimi nyonso alandaka programme ya Ijiki na mokolo ya mardi na pokwa. Malamu tolandaka yango esungaka biso tokangama na mibeko. Pamba te soki tolandi yango te tokoki kobunga nzela. Na esengami lisusu na mama nyonso na mercredi alandaka programme tobengaka mercredi solution. Ekozala malamu mama moko na moko adispose temps alandaka yango esungaka pe biso. Tozali lisusu na kosignale bandimi banso que beko ekosalemaka mokolo ya jeudi. Donc malamu nde todisposaka temps na bandako na biso tosalaka beko. Tozali lisusu kosignale ke répétition na biso ekobanda kosalema mokolo ya vendredi. Donc na bato nyonso baza na yango posa esengeli bacontacte bato na seli bayeba ndenge nini ekobanda kosalema. Nabanza tokomi na suka ya communiqué na biso toleki na basalutation. Tobandi na baobaye lelo mokolo ya nsima. Tozali na mama Malu Kafenge, tokosenga na ya telema. Mama Malu Kafenge azali mondimi na biso na paroisse de Londres et na paroisse Birmingham. Lelo asepelaki koya kosambela na biso. Après moment tozali lisusu na papa Damien Basela tokosenga na ya telema. Papa Damien Basela ye azali moko na kati ya bamambre ya MSSK mouvement kuna na Londres pe awa na Birmingham. Siko lelo mokolo malelo papa Damien alingaki koya kusangana na biso. Tosikeli wana te tozali lisusu na mama Mikala Ansela tokosenga na ya telema. Ye azali deja kotelema lokola bomoni ye te azali moko na kati ya mouvement ya MSSK. Lelo alingaki koya tokumisa Nzambe elongo. Tozali lisusu na papa Benjamin Basela tokosenga na ya telema. Papa Benjamin Basela azali moko na kati ya mouvement ya Faki Londres. Lelo vraiment andimaki koya kosangana na biso. Tozali lisusu na mama Ania Basela tokosenga na telema. Mama Ania Basela yepe azali
Yepe azali moko na kati ya mouvement ya MSSK. Na kwanza tosuki wana tokoyamba bandeko na biso na kombo misato ya bule. Bandeko na biso na kombo misato akule na kombo tata ya mwana petata molimo sana tobanda siko tokotelema biso baso topesa na mbote tika totelema na kombo misato akule. Tobongisa maboko topesa na mbote na kombo misato abule na kombo tata ya mwana petata molimo sana tobanda siko ekomi ntango tokotelemisa komite na biso ya Birmingham tokosenga na komite na biso ya Birmingham etelema po ete topesa bango mbote na kombo misato abule. Pesa mbote na komite na biso ya Birmingham na kombo misato ya bule na kombo tata ya mwana petata molimo sana tobanda siko tokomi na tango ya kotelemisa ba juniors na biso tokosenga na ba jeune nyonso ba junior batelema pweste topesa bango mbote na kombo misato ya bule. Kato yamba bajuna na biso na kombo misato abule.
biso na kombo misato ya bule. Na kombo ya tata, ya mwana, pe tata molimo santo, tovanda. Na kwanza na komi na suka ya programu nanga, na o itali communiqué pe annonce, pour kosenga na mama Esther aya ko continuer na o etikali, na salutation, annonce et message. Tous en esengo, tous continuer ma salutation à biso. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! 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 Yerusalemi diampa, Likundanga, Tata Nzambi, Fumu Yesu, ye Tata mwana mbelela ye. Tata Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Tata Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Tata Simon Kimbangu Kiangani, oye! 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 Tata Simon Kimbangu Kiangani, mwana mbelela, wazola, walembizola, kaka ye kaka, yani kaka, yani kaka, yani kaka ye. Ebeto bien, ebeto! Bien, tozana nzambe na biso. Ebeto bien, ebeto! Bien, tozana nzambe na biso. Ebeto bien, ebeto! Bien, tozana nzambe na biso. Ya solo tozana nzambe na biso. Tozo continuer ba salutation na biso. Tozali la salutation na biso. Tozana tokotelemisa papa Philippe yazali vice-président ya MSSK ya Grande-Bretagne. Totelemisa pe topesa ya maboko makasi toyokaki deja yango na kati ya ndenge bapesaki biso mikolo elekaki na nomination. Tika topesa ye nzembo ya kafukafu mpona kotelemisa ye po aza mbuta munene. Na biso kolakisa esengo na biso toza bato ya esengo tozala na esengo. Tika topesa ye mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Okombo ya tata mwana tata molimo santo. Sikabo totelemisa mama Louise ye mama Louise Nzaki Palu azali mama longi ye akotambisaka balongi na biso bapesaka malongi mpona kokula
na kati na kamba aza professeur ya malongi tika totelemisa ye mama Mbuta telema topesa mbote musique. Mama Mbuta mbote na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Kombo ya tata mwana tata Molimo Santo. Mama kokifana. Sikaboye tokotelemisa bana nkole. Bakoko pe batekole akole motele mapoete topesa bino mbote. Bakoko pe batekole akole mbote na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Kombo ya tata mwana tata Molimo Santo bokoki bofana kimbangismo ye ya solo toyoki mama na biso atei biso mateya kitoko tolie kitoko bile ya Molimo oyo Nzambe azali kolinga ayoka ngo na mikolo tozali. Otango tokomi eza lisusu mateya ya liseki te, mateya po milimo ezala ya kotondama, ya komilengela. Ezali po na nzela mobembo oyo ya Kana ya libela. Pamba te Kana oyo ya bana Bayuda ya kala ezalaki na nzoto. Pe ezalaki ya kolakisa lolenge nini Kana ya libela ekokota. Toyoki matei ya komilengele, ya kobakisa eza mingi te. Pamba te esengeli dede tata lobaka toyoka, tobatela pe tosalela yango po ete na suka yango nde ekobikisa biso. Oyo eza ntango ya kosakana lisusu te. Mutu na mutu akala etamboli na ye, ase kontrole, amitala bizaleli, maloba, makanisi. Pamba te Satana pe alali pongi te. Ye akolonga lisusu te. Ye azali komona neti aza kokenda suka. Alingi kokende ye moko te. Biso bakimbangiste, biso bakolo likambo, mabomba mi likambo atasi moki mbango eza likambo ya solo. Eza likambo ya solo oyo balobi ya solo, solo ekotikala kaka solo. Lingomba oyo batu bazelaki yango na mokili oyo. Bayekoli ya Nkolo Yesu bazelaka lingomba oyo ya Nkolo Yesu ekita na se. Bayebaka te kosalema ntango nini bazelaki yango. Bandeko na biso ya Témoin de Jéhovah bamonaki yango. Bamonaki na badati na biso oyo bango bakoma ndenge moko na badati na biso oyo banzambe na biso babotamaki. Uta na tata Simon Kimbangu ti na bamvoala misato. Evenement nyonso wana bango bamonaki place bango babungaki yango wana.
bakomaki na mikakatano oyo balobi te wana eza lokuta ekoki kozala bongo te. Nzoka nde oyo amonaki révélation na babible ndenge baetidiaki maloba ya kala bayebaki ete nkolo Yesu mpona bango eza kaka nkolo Yesu ayaki na 1875. Bamosusu balobi ke te nkolo Yesu akitaki na 1914 bazalaki na bokabwani. Nzoka nde neti ezalaki ya bango te esengelaki likambo wana ekende na bakolo likambo. Kolo likambo ezali ngai na yo. To change bizaleli na biso. Tolonga na molongo ya bapakani. Mutu na mutu amitala. Nzambe asalobi na epolela aza susu na nyongo ya mutu te. Nyongo etikali na biso baye tokoloba ete tozosalela yango te. Yasa amisukoli maboko totala ndenge aza koloba na Brazzaville tozo yoka ndenge aza koloba polele ozomona yo moko ndenge ozoleka na Brazzaville bato baza malili mais nyonso wana azosala mpona alingi milimu wana nyonso ebika. Il faut tomona likambo eza munene mpona nini tolinga komona kaka ya bonzoto nde eza munene. Nzoka nde abombiaki sekre wana pamba te ntango ya bayuda alakisaki yango polele bana Israel bakweyaki bakokaki te. Alakisaki yango na azomona me lelo oyo azomemela yango na molimo po eza kotia confusion na Satana. Me aza kolakisa biso nini tokosala po tokima po tolonga toyoka mateya kitoko bazopesa biso. Aza koloba ete boteya tofungola mitema maloba alobaki kala te na kamba maloba mabe kala te oti koloba ngo avant bima tozoyoka maloba mabe mpona nini yo mondimi maloba mabe soki balobi nolika moke yo wana osiliki olobiki ana tiki mais il faut koyebake ntango oza kotika likambo ya Nzambe otikeli mpona bato wana te yo moko moto ozobebisa likambo na yo. Mukumba oyo ye amonaki pasi atikaki te alaki mpe alobaki nga bato wana bazoyokanga te na tiki na nga mais andimi ntina suka toyoka tosalela toyoka tomipesa mateya baza kopesa biso oyo bapesi biso tokendaka na bandako tobana koetidie toluka baetidi toyeba ete lingomba oyo lingomba ya nkolo Yesu bangomba ebele bazwaki profesi me bakanga yango te ete ezokita na moki ekita bato ya Témoins de Jéhovah na kosa bino te bazalaki vraiment na nzela ete lingomba wana ya nkolo Yesu pe na nkombo wana oyo babenga biso lingomba ya nkolo Yesu na mokili ya se bazalaki nango me place bakabwanaki yango wana me biso bati tosimbi likambo wana eske toza kolandela ndenge wana me okomona biso moko kaka na kati na banzela oyo eza malamu te. Po nini tata alati nzoto tozobanga yango te me soki alobi amilakisa ndenge azalaki na 21 tokosuka wapi yango nde oyo tozalaki na yango ya kobetela sete na mokolo lelo na mateya kitoko oyo mama Longi apesi biso tika toyamba yango na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Kombo ya tata mwana tata molimo santo tobandi baprogramme na biso ya kayila nkenda présence 3000 francs papa tobosana yango te pamba te basi balobaki na biso tokotika yango te po ya bambongo wana nde eza kosalisa misala mike na misala na nkambo.
have no charges.